na kombo na tata mwana pe molimo mosantu lisolo ya boye ya tata diange na kutima premier chef spirituel ya église Kimangiste na Sidou Bangi oyo lero wana ezalaki district ezalaki sous région ekomaki district lelo ekomi province ezalaki outa 1975 papa révérend Nyalowala azalaki pasteur Kimbangiste na mboka Lida na territoire ya Butjala azalaki inspirateur amona ka nzembo nzembo na message na nzembo ne banaye koloba lere papa diange na kutima mwana ya tata Simon Kimbango mokolo ye akoya na ngumba gemena mukile koningana nzembo yembami na 1975 76 lere ya kokoma na 1977 na mois d'avril ne tata papa diange na kutima oto benga ka mbengo mbengo anyataki mboka gemena kolongo na Kinshasa pona kokoma na gemena avant atterrissage ya avion esalama séisme esalamaka na gemena tremblement de terre esalamaka mukili mabele ningana ke après séisme nde avion yaki kokita papa diangenda aya mama ki na gemena makasi lero lokwa lingoma na netongamaki na ndenge komeli lelote mwanda ko ezalaki ya kitoko na paroisse ezalaki bureau ya coordination ya lero wana coordinateur ezalaki coordinateur Loyome azamongo azamuta mbandaka alors bureau na lokola ezalaki mwa kitoko ezalaki mwa propre nde esika oyo bayambelaki papa diange na kutima awumelaki à peu près une semaine et demie na mboka gemena na gemena likambo ya minene salamaki papa diange na salaki sept miracles oyo ezalaki na miso na bato baso miracle ya liboso ezalaki mama moko azalaki na mwana abotaki kaka moko mwana mobali azalaki na âge ya 16 ans paroisse ya gemena ekangama na hôpital général eloko ekabola paroisse na hôpital ezaka balabala alors mwana wana ya 16 ans akufaki na hôpital baboti babandi kolela pona mwana akufaki lokolo bayebaki ete mwana tata Simon Kimbango aza na paroisse nde bamemaki ebembe ya mwana wana na paroisse Kimbangiste ezalaki opesi mbwa mbwa plein na bato et puis na gemena territoire ya gemena mobimba ekolo ezaka ka moko ya bangwaka bangwaka baza bato baza ebele puisque na bokoko na bango polygamie eza autorisé mobali moko oza na basi 7 10 20 et puis bango baza bato bazaka na bakisi mingi baza makasi baza pe bato abolingo boyambi ezaka na bango ye pe soka siliki machete bimi bimi alors à partir ya makamu papa diange na salaki na gemena yango ikotsaki efandisaki pe église Kimbangiste na gemena tango sika bayaki na mwana oyo bamemaki epai ya papa diangenda mama azolela baboti bazolela apekisi bango botika kolela kombo na mwana nani bwana mwana bamemaki ebembe aza katolike chrétien katolike oyo bamemaki papa diangenda asambelaki abwakeli mai wana, mwana wana mai ya nkamba atuni kombo na bapesi kombo ne asimbe kaka na maboko abenge trois fois ebembe wana sika ezalaki ya kosekwa mboka eningani mikolo nyonso papa diange azalaki na gemena ezala église catholique église protestante nyonso ekufaki bandimi nyonso bakomi kaka na paroisse Kimbangiste miracle mosusu papa diange atelemisaki koka oyo mpenza makolo ekauka angulumaka nde na genou atambolaka na maboko na mabele atelemisi abenge na komo atelemisi trois fois makolo ne ekomaki makasi mbalama moto abandi kotambola abikisaki meme moto akufa miso afunguli ye miso asalaki makambo ya minene na mboka gemena ntango asisaki na gemena na voyage na ye wana nde lingomba Kimbangiste ezwaki ampleur ya makasi lelo na gemena lingomba ezwa esika meme bato mosusu babikaki na miracle ya papa diangenda ntina lelo baza na bomoi bato bakomi kosala campagne évangélisation ya minene tata papa diangenda kutima asalaki na gemena ntango alongwe na gemena nde asalaki mobembo kokende na de province ya mongala lero wana mpe ezalaki sous région ya mongala na lisala kuna na lisala événement nini ya makasi esalamaki bazalaka kotonga ndako ya nzambe alors ndako ya nzambe oyebi bandako ya nzambe na biso mingi ebunisamaka na bato ya molili bakangaki ndako ya nzambe ekoka kosila te le jour ou papa diange azokoma na lisala kolongwa gemena mopepe moko esalaka ya maka ouragan mpenza oyokaka
et longola qui toi tire yanda kwa nzambe ya mobimba et bambi yango na se nda kwa nzambe za ki déclencher tango sika papa diangenda akoma ki na lisala kuna nda ko pe akitoko za ki na paroisse ezala ki hôpital o ezala ki ya paroisse alors ba yamba na gemena ebi saki biso na gemena ah bokomi bolali singa na ndako ya coordination lokola moto ayeko luka musala tango pe akeneki na lisala lokola balali singa na ndako ya hôpital bolali singa na ndako na hôpital lokola moto abela ki malade nesika ayeko zwa traitement makaminga lobela ki biso na gemena na lisala yango wana alors séjour ne pe na lisala le resila ki nde a continuer ki mobembo na ye alors mobembo ya papa diangenda e bota ki mbuma makasi na ba sous région na biso na ba district na biso na bisika tozali tina lelo masole beta maka pona misala minene ya nguya le grand bâtisseur papa diangenda asalaki banda na tango wana epesa ki mayele na ba pasteur nyonso oyo bazalaki ko diriger ba sous région na lere wana ndako ya papa etongama ki na gemena meme na lisala ndako etongami meme soko ke na bumba okomona ba tonga ndako ya papa po ete na tour wana epesa ki mo asoni alo epesa ki mayele sika na batambulisi et puis ndenge lelo lingombe ekomi na tango ya tata Simon ki mako kiangani lokola très souvent bazoya na lokutakalo na nkamba batoyi surtout bazui éveil ya conscience ya kotonga lingomba kotonga ba temple kotonga résidence ya papa kotonga ndako ya papaya yangwana sika makambwana koko sisu se kozalate soki tata moli bonso nzambe abiso kozana mobembo kotama na ba province et sika koyambele kozanga penza te et sika esili kobongisama wana ezalaki suwe na ngape mabonde limanga ah lelo papa nazalaki pasteur communal na Ngiringiri. To sali mosana bana Ngiringiri o SCP saki tata molimo mosantu. Amatisi biso na ville province de Kinshasa. Mabonde li manga ezalaki pete na to lelo biso to komi papa pe akokakoya na Kinshasa. Wale ezalaki suwe na ngai pe ba pasteur communal na ba pasteur sectionnaire. Ler to yoka ki deja a partir en kamba. Annoncé ete azoya na ngumba Kinshasa to mona ke ete mabonde li na biso azali koyoka. Lokwa ya zali nzambe ayebaka posa ya motema na mutu. Yango sika tata moli monsanto ayaki. Kaka mokolo wana alobaka na rencontre ya Ijiki. Epesa biso esengo. Uta le 7 mars nenge akomaki. Epesa biso esengo ya makasi. Puisque ya zali nzambe. Totanga ka histoire ya Sodoma et Gomorrah. Mokile zalaki ya kobeba. Batu ba service ebele zalaki komatepa na zembe kopesa rapport. Ah Sodoma et bebi. Tala makambe komi kuna. Basi na basi bazobalana. Mibana mibale bazobalana kuna kuluna eleki bato bazali ko bomana nzambe azwaki rapport ya ba service ya ba SPC ya ba protocole ya ba surveillant ya ba scout ya ngor ba kité na ko ko réagir boité il faut na sala descente sur terrain na ken ko vérifier ba rapport na est-ce que ya solo yango mona ki bango misato ba kitaki o ba kutana ki na Abraham ayambi bango Abraham atuni mubemba ngo sali boke wapi tete ke ko tala Sodoma et Gomorrah poto zuba rapport ebele yango na basala ki descente lepe bake effectivement ba rapport bazwaki ba confirmer yango ndenge pe tata moli mon centre azana ba service ebele azwaki pe ba rapport ebele ya Kinshasa tala makamu ya kitoko ezali ko sama na Kinshasa tapi makamu ya mabe ezaku na boy tala lingombe komi boy yango na yemoko sepela ki aya koma po Kinshasa ezalaka ya ye lingombe ezali ya ye bandimi bazali ya ye biso kaka basali ya pamba oyatie basali na tiesika évolution ngombe zane selo ba rapport na zozwa yangwa yake kuyana yeto monete ezalaki elembo ya esengo po acte ya liboso na monaki ya malamu moye ezalaki mokolo na ya makasi papa komaki na 14h kukoma kaka 16h to kote la ka soirée o nzambe yaka ko assiste biso mvule beti to l'accès déjà un bon départ et puis séjour ne 4 na biso ba message azo pesa na biso et pour premier dimanche Oto Koutani a lancé opération le bien yaki pona biloko musala a lancé opération $30 ye moko za moto li boso ko tia le boko na poche ko pesa $30 na ye papa conseil direct na ba mama na biso ba ngoy su ba termi ba contribuer $30 o papa moli mon santa sengaki et l'accès déjà ma pambole za li pona biso Kinshasa za ya ye et puis to moni pona ouverture ya biloko ya musala papa conseil na ba mama na ba mama na biso bango zo bazwa ki ba matériel ya misala papa conseil direct azui brouette na ye na sac ya sima pona ko lancer musala ya memorial azala ki liboso ba mama na sima na ba barre de fer et pesa ki biso esengo
et la guise de la solo, nous surtout papa yokaki, à moni Kinshasa na ye, pour ça n'était Kinshasa et tombouama. À tel moment qu'il est commis la passe, nous c'est ça ma boko na ye. Aya qui porte ce pelisaye, aya qui porte ton aye Yerusalem, et si tout le long, la fête mon aîné le 6 avril, au l'état Nimi, fête on est Jésus na charge de Kaya Bisote, l'état koti ma solo amo, pour commis mon colonaye, journée fériée, chômée et payée. Et puis, la fête, dans la moukine, mon bimba, mindele va s'annoncer 1000 personnes, bakoya. Les lobes mitoes au tambour. Papa Zaki, ou le bateau tonga kamba. Tout à coup, mon local, il sait qui. Ma kamba, yango, et bandiko ya. Ou on a pas épé sa biso ma yele. Bon, l'air moukine, mon bimba, bakoya. Togola, il s'abangou, et togola, il s'abangouni. Yango, on a ban à papa, tata moli, mon moussant. Azo bon, zabola, mon dépôt na biso. Yenza, me koka na nyonso. Na bête, la bateau, mi ma solo. Na 1996, na kene école biblique na kamba. Mbananga, le besoin à koma na kamba. Nazaki au sein équipe ya Kumba, tobuka mabanga. Muninga moto zaki na Angola comme ne capitaine. To lokota kara ya diamant ya munene. Kara ya diamant ya mbongo ebele. Ngapo tuna simba kara ya diamant. To kena capitaine et pa ya papa Fumambanza. To fuka mito la kisi. Papa la bia, papa longi. Ezambongo ebele andimi papa. Luke ne kozongi zakaka isika to zwaki. To kena na kara ya diamant to kena kozongi zakana Kumba. Lokola tangona botosi nganga nzambe wuti na intérêt papa lo bali kamyo ko contredit ndengini nzambe alobi to kende na karaya diamant ko ozongisa eza lokola lelo te oyo ozuika bekunda lupemba la moko bimikaka ma nzela ya cimetière ya mama mwilu ozui moto mbanza ngo komiki nyoke ko teka botosi avant ça le kamyo fo senga bia papa to kende ngo pa ya papa papa lobi te papa lo luzungisa ka isika to tokende ko banga isika to zwaka pona ko la exabiso ten kamba nzambe azangi eloko te nyoso eza na kamba me nzambe lewa za na posa to tonga po eza pona bolamu na biso e situ ke to yama mukili mobima lelo 1000 personnes to zo lemba mwa ba urgence mike mike to oko kate bongo soki mukili mobima ba ye yangona to yoke la papa papa zali ko luka bolamu na biso ce jour ne kat na biso e zali ko pesa biso esengo tala lobi biso banganga nzambe to sengi bolimbisi na ba foto zali ko sala mo ezalaki makasi kaka lero to senga bulimis atie parasoleni mo ekitimba la moko mo matanga ya mo mai muke muke etangibi la ke sete nzambe atie biso na motema na ye bana Kinshasa bana tata molimo mo centre to pesa maboko nzambe ebete crise ezali ya yebi po ya zakati ala tanzo to fandi kati na mokili azo yeba nyoso ezali koleka meza na posa ba mo ba 1000 francs na biso ya mike mike na biso to pesa maboko Yerusalemu etongama po ta yeba kopambola biso bana Kinshasa batoni sa mina isengo. Awa tata molimo santa ye kati na biso. Ngana zalaka tiba 22h, 23h. Soki ya koti. Nenga sika la kendako. 4h na lamuki, 5h na za deja awa. Omo na meba ndime ya papa. Meme ya kota ki seli na ye. Na parosi na ye. Melera ya siri si. Ifo wa mata isika tata molimo santa azali. Poko mwona kaka ilongina yebite deja azui solution na makamunai. Yango moni awa mikolo nyonso, eza na tongo, eza na pokwa, ambiense za ya kitoko. E situ lokola sanose pona kuzonga na ye. Mikolo bana Kinshasa tongo nyonso, selile kumi plen na tongo. Na pokwa, ba invite ni bazo ya plen. Po ete posa na biso, presence ya nzambe kati na biso ezali mapamboli. Makambebile kangama kina Kinshasa, kuyane yaka, ayaka pasa elmaka pona makambali ngomba. Oyo kimemi na mesaji ni, kuvoyaje ya yao, akute na mokonzi ya mboka. Babongisi makambe ibile, eza la ya mboka na biso, eza la ya lingoma na biso. Nyoso eza pona bolamu na biso. Nyoso leo tozo mwona pasi, eza kaka pona bakimbangiste te. Po hawa papa lansi operasyon $30, tozo mwona meme naba no kimbangiste. Ba eglise de reve, bazo ya kopesa. E situ mikolo wako miko mwonize pana batu ibile. Ta logo la pasteur wana, mwota zaki na voyage ti na Gabon. Akeko bloke ti na Gabon. Tango ne koki zonga yaka kulukangai. Ye wana ye. A s'annoncer déjà ils allaient yena moi c'est na bana ba komi ba kimbangiste ba tebele ba zoya ba zosa ba te azane kimbangiste te habitant mon papa zo mona nanga lo bina ya avant na zonga kambi vona il faut a mona nga na centre et la gisse te nzambe na biso azana bolingo na biso alingi biso mingi ya ngwana tika ka Yerusalem et sika bo kunjine ezali aya na Kinshasa po Kinshasa ezali aye po ete a moni kondima le temps vous ezali ko kita a matisa kondima na biso amoni tangu zoe ko pesa na misala te misala ezala ko tombo ama amoni tangu zoe krize ezali apambo la biso pointe bozoe ezala bongo tonga yelo sele muto a baby saki na jardin de Eden abwa kama libanda nzambe bangonyo so misato bakiti ba yepote ba récupérer muto bazongisa na jardin de Eden yango nzambe awa na mokili bokonze zami bale
bokonzi bwa satana na bokonzi ya nzambe yango na nzambe abongisa tango nyoso bana na iyo atiaka bango bilembo na tongolele ya kotaka na mabondeli atiaka bana nyoso to bakoti mabondeli bilembo poite wana tolala kana butu lokola bakufi moyini atiaka ba plan mabepo na biso tango soba tie na programme ya liwa tango soba tie sanza bakolia yo me tango yo koti mabondeli oye kozwa elembo ozwi de la garantie ya journée mo biendenge yo kotambola nzambe akozali boso akozala si atio na katikati bambiska de nyoso nzambe ako pengu sona ngo pote moyini azwa yote yango na ezali très important mundimi avant ko bima il faut kota mabondeli na poko avant ke nekolala il faut kota na soirée azwa pe elembo ya soirée ezali na mutu ya makasi pona bandimi nyoso et si tout monde na tata molimo même na kamba mvule beti ye wana ke kuna na mabondeli akota mabondeli pona po ba nyoso ba koti bazwa bilembo na ye na soirée tokene na soirée po ete tata molimo apesa biso be bilembo otola na ngona butu po biso za miso kokufa mokiloyo satana jere yango ekoma ya ye yango na mona ki kolo Yesu Kristo mwana nzambe tango azui baptême akena ngomba 40 jours koli ateko melate satana lande tina mabondeli ko kasate de lokola yo yakana ko sambela satana tika kayo mwana nzambe na mabonde na sacrifice koli ateko melate 40 jours alandi ekuna o bongola mabanga ekoma gatoli anzala esila apamili ake o sote wana ngomba tata na kotina banjelu ba koyamba ko buka na te apamili ake pour la troisième fois ya lobi fukamela omoni mokilo ba étage ba immeuble ba jeep soko fukamela ngana ko peso mokilo alobe ko mama ete satana yone ko fukamela mwana nzambe elakisi ete satana agira mokilo bi keke mine lelo molimo mosanda ye pa déloger satana yango po ete biso to bika to kota ka mabonde po ete nzambe ayeba ko protéger vie na biso abate la kabiso na nzoto abate la kabiso na molimo yango ezana mutu ya munene mondimi kozanga mabonde ya tongote ezana d'abord garantie na vie na yo moko kozanga kana soirée te po nzambe asala ke loko pamba te alobete bandimi ya solo ba kumona na soirée ba sava ba ubima na soirée ba minga nga soso ba ubima na soirée bongo soki yo kenda kate oko perdre makambo na nyoso yango le bongi na biso tokota mabonde ya tongote zwa kabilembo tokota ka soirée zwa bilembo ezana mutu ya makasi po na biso bandimi le 6 avril 2024 toti yango kaka lokola ndenge ezalaki le 6 avril 2021 valeur nango ndenge kimbangiste nyonso bato bawutaki na équateur bayena ba boîte bayena ba lenière ba musu bayena ba vélo bayena ba moto bayena masua bayena avion ndenge wana bisika nyonso le 6 avril oyo ezalini na mutu ya munene kaka ndenge centenaire ezalaki oyo inauguration ya musée Salamaki mundimi kimbangiste mwana Kinshasa bunda sala na ndenge nyonso Luka transport na yo. Bongo papa ya papa bazoya ba mindele wana. Ko landa baonga na television te kene ko mona ki mona mesu. O mona o ezali ko leka kuna. E si tout gouvernement na biso ba kozala si place. O mona evenement yo moko mona miso po to kene ko témoigner. Nyonso wana moko ki sabila ka zo luka pona papa mwe na biso. Po oye ba tata ba loba yango se ezali ko kokisama. O esakola ma ba njeri ba pesa biso na banzembo. Le na accomplissement yango. Tokozala kaka boite tokotika pe kaka boite. Toyoka ki message na ye na rencontre ya vendredi passé. Alobe te ya tunete. Pona ba savant. Ba savant bazali kati na biso. Pasi yo tozana ngule eko sila. Me ifo totosa. Tola na consigne nenge ya zali kumemela biso. Abiangi biso baso tozali ba invite na ye. To matana kamba. Pona ko pesa lokumu. Ba paya oe ba zoya. Ba mona lokumu to pesa kana nzambe na biso. Yangwana ba na kin. Na monete. Na libota tabo zalaka dizi. Witi bako madana nkamba, de bako tika la pona kotala ndako. Nyoso na poye tupesa nzambe na biso lokumu, liloba ya nkimia, liloba ya mapambo leza kamono, alobe la biso poye tozo kubiki sama. Biso ba tozo na preparasyon kene nkamba, e si tu pona misala, ba poye bazo ya, e bele baza ba chabambongo e bele. Ba mwona kaya muke muke na bindeke to tongela kalingomba, toko la kisaili boso ya tata molimo usan. Margea za kikate mweto se misala e bele, biloko wa misala ba nini tozo sala, mele 6 avril, Eko zala opesi mbwa. Obwa keli mbwa musuni angwa me mabuhi kulia. Seife machi za matata. Ndengo yo kaka. Kocha mndele. O ekipe zo futea koti na tere. Machi tika imi niti atie seti bi. Alati vareza koti na tere. Kongo Central. Na sala ki deja klasema. Kongo Central kubunda na Sankuru. Na Katanga. Wana ba ajina hi. Yo mwana wapi Bayer. Ube Barcelona. Ube Real. Ayako beta na Renaissance. Ayako beta na Bavita. Papa, ego zalande somo evenema. Yangwana tata molimo tusenga ki deja na ye.
apamba la bana Kinshasa bakomona 500 ba dollars bizo kuna ba franc congolais te ezalo kwa nyoka faraona nyoka Moïse Kinshasa ndi nyoka Moïse Congo sante ndi nyoka faraon 7 ebimi moko kaka kiu 7 mobima nye masolo isili ya mwana to silisi na komona tata mwana pe molimo mosantu amen.